ABC One Television, le leader en actualité. Bandeko balandi émission tolo belamboka Congo mbote la bino bisekano sozali ndenge kaka ana ABC tolo baka ete c'est Jésus-Christ qui est le number one. Yesu Christ vraiment nde azali moto na yambo partout biseka nyoso atako batona soloka bayebi ete Yesu nde azali moto na yambo pamba te lola pe mokeli yende mokeli na yango atako yo azali kosala mabe na opportunité o epesa melio kasi yebaka suka na yo ezali pamba te kotalaka Yesu Christ sur la croix alobaki tout est accompli. Cela veut dire accomplissement pe kozana na République démocratique du Congo. Bande ko nangai nini tokoyi koloba lisusu yango vraiment azali ko senga ete bo s'abonner massivement na ABC ezali koyebisa bilo makambo ezali ya solo bolandi be mission oyo nalobaki avant ke bako invalider bemba tina suka pamba te bemba nani mola mboka kabila asa bongisa ki asa noma ki batuna ye donc moyen a répéter ezali te bo s'abonner po botuna kamituna te kasi yambo penda na kote na mozindo ya likambo na lingi nanu vraiment fali matoko na complicité ya kabuya l'homme puissant Bache la biso micro baladeur oyo boyoka population congolaise na semande tozongi na bino a volonté ABC One Television le leader en actualité mbote mama bolimbi se moi mukepo bazala ki pressé kasi na yepena ko tuna ba invalider bemba na cour ti siko ba boyé impression na wezani bon impression na ngai na olobake il faut ko ameka ko tale loko wana bien parce que Oya sali ezalo ko la lesseur oyo sabiso to sala resource droite na mboka oyo par rapport ya ba jugement na ye na invalidation ya candidature ya Jean-Pierre Bemba Siko pena bino ba congolais parce que balobi Congo ya lelo ezande bino Siko bino pena bozolo bani na makamba ndenga tang bozomo na ke muto epenza azane sika ba ochaine sikate me bazo favoriser batu mosusu bino pe siko revolte na bino zali nini parce que ba bafoué pe médication na bino bon eza revolte mais eza juste auto benga ka changement Changement dans le cadre de la jeunesse, les gens qui sont dans minute, tous toujours derrière, nous avons invalidation de la candidature à Jean-Pierre Bemba, nous avons encore à attendre, tous les 17, la Cour pénale internationale a réagir pour le dossier à Bemba, et puis les 19, nous avons mis la liste définitive pour la candidature. Peut-être qu'il peut se rectifier après la décision de les 17, la Cour pénale a mis pour Jean-Pierre Bemba. Bon juste il faut pas biso ba congolais to ba jeune to ba ki ma pona meza la il faut insister ki ma pona meza la parce que to signer ki accord ya Saint Sylvestre le 31 décembre pour élection za la to na besoin ki mia yango to ba ki to ke nango ti élection za la le 23 décembre on mot de la fête pour la bande de ba congolais ba o ba o comprendre ma kambute mais sous na tango bazo sepela ba lobelo ko abemba kei eza bien pour Joseph Kabila a kitala na ndakala na Bon, pour nous, pour les Congolais, c'est plein d'habiter et ça n'a qu'à ni ni. N'habiter, c'est bon, c'est réjouir peut-être le gouvernement actuel, mais en général, tout le monde qui est monté au CPL, c'est parce que Jean-Pierre Bemba, Congolais, le col à Yo, a appelé le roi Batouana Moussoussou. Non, c'est qu'à la jeunesse, base à la INI, bon, population en général, tous à la INI, pour nous, le Kakota, le Loko, le Ezali, le Koyel, le Bosson, le Bissot. Nous avons dit que nous avons révolté, mais à prendre conscience, à prendre charge, ni au Yazakota, le lobby pour nous. Merci. Bolimbi se mwa muke po ete na kote liyo penza la kucho la kacha msana ho. Kasi tozali kutu na pamba te, boebi makamune sozole kalamboka. Maponami ezali bientu ana Desembre. Metomoni ba boi mwona mboka, bemba gombo, na bandeko msusu. Bino siko boyambi pe alikamba ngo lolengeni. Lukula ba boi ye mama toko voto te. Batika kama kama eleksyon toko voto te. Sege, yo lingi kimete mama lukwa ka boi bemba yo polo bero voto te. Mama tu voter les sous nani ba auto vota ba sale lo kama longa te tozo souffrir na mboka tala ne tibiso na ngamba to ke to ka ba maiti na lemba kuna ma eza te nzela université eza te tozo beta makolo ti victoire makolo soko to voter ba ko ba bonsa sunino muto to ndima ki to voter ba boyi soko to sani soko nino ko yoko lobala ba konza mboka lokwa Joseph Kabila ndenga zo landa belo la passe pe bolobi mai na banze pe na courant Kura eza kutu te kura to koma ko repasser a wani chingandi na zoto na zo repasser na fera makala na to na kozi sa bila baba client bo ba yo futi sangai kura eza la nango te mai pasi kura pasi musani na zo sala to dingi atika ndi place wana na kimya mutu mutu so kota to ye bandeni to ko volembo
Tu es un peu comme moi, ma bé ma casse, ma bé vraiment. Bah on va couper les gens pour en bébattre la candidature. Tiens, moi quand penser qui me cause à la tête, le quoi va couper les gens pour en bémba. Qui me cause à la tête, bah tu vas souffrir. Bah mi bal mi sale zate vraiment. Qui me zate n'amboko yo. Toi dans les serments à mukete pour les gens pour en bémba. Nini siko pendo koyo koyo bisala ba politisien mususu o peta ba yoki le kamaro ba sepeli to ba kongole mususu o pe baza elongo na bato ya mayele mabe nini pe koyo koyo bisaba baza mayele tem parce que photo za la bomoko bisonde ba kolomboka so ba waza bomoko na bato bazo linga mboka te ba ko finir mabe mboka za ya biso to ko bunda tina suka pona mboka mbote mama nangai mbote mama journaliste. Ah, elenge limbisa mwa moke. Ah, toza pe na komina wapi? Ah, to na komina makala. Kasi na epe na kotuna po ete na moni okoli pe mwa moke, oyebi makambo ezole kala mboka. Baboyi mo na mboka Bemba Gombo. Sikoyo bino penza bomoni ndenge ni po ete balobi, republike ya lobi, bino nde bato bokita na yango. Omoni pe alolenge. Ah, te bi ndenge osa ete me. Sikoyo toza nelo ko osa ete po de baboyi. Ata biso to lobi kuna de baboyi. Tala neti biso a na makala a to e bandenga osa ete. Ma ino neza non pasi, courant non pasi. Tala non misu tozo kye ko somba. Tala, moko be baote ka morso 500 francs. Sikoyo po nani alia, nani atikala. Ampi si su nanda kwa toza so kipe, toza 20. So to banti ko konte a papa, te la biso mboko. Batik, batike biso bemba a postile to vote. Tala neti na so za diplome. Nani nga nama ta universite. En plus, nous avons iniki. Nzela non ezana yako beba non na iniki. Siko na bambonga ba transport. Bon transport aller retour na za ala dépasser ka 3000 francs chaque jour son mata iniki. Ata bino mo to ko suka wap. Nesi ngai na za ana ko voter na ngate. Po na mona muta voter te. Na voter, na voter te. Ba vona nga eke ko ta sozi. Siko initi to voter na biso. Bazo se biso papa bemba. Po papa bemba soka zongi na mboka to ko zala bien. Po no tonto a postila ki ato za ki no bien. E bon siko so ki net a komi pre président. Ah papa Bemba, ba tse la biso a postulé, pas ça postulé. Ba classe to tang non bien ba parents la biso ba futa bango bien. Ba ça na l'état mais ba futa bango non bien tête ba ça 5 mois impayés. C'est quoi biso to tang ndeni? Maman journaliste télé biso non likambo lobe la biso non. Po non mai non des ana. So kye kuna na pompe aux yeux kuna au moins tala biloke belé. To komo la la na keba keba so kato ki ka kuli tanga mai de tangi kaka. Biso na to bimi 5 personnes. C'est quoi tala biloke belé to sa ndeni na mboka o. Tebine nga salaté boluke biso non so biso za pour sa papa Bemba a postulé pour ce qu'a postulé makambo ko changer pour ce qui a postulé to bayene biso kabila ndezo to bayene biso ba swali bazu déjà pouvoir déjà équipé basi que papa Bemba a postulé pour a yepe a yepe azana bokon je sa zina azana bokon to ko za bien tala santé on azana ngaza santé ya ngate mais tala ndé to za li vraiment na lembi to za pour sa papa Bemba a postulé. Merci maman langa. Kasi tel sebe sona misunyango maman lolengo lobe. Misunyango kombien? 500 suko ni satube 1500. Tala degré. Tala nde tozo vivre a penza. Tabi ino moko bo te la biso penza. Toko liande ngeni. Neti musunyonde za a. Soko chene neti nganga moko bino ko tonda te. Na enda ta utumbula na lia soso te. Na zo somba be yako kata kata na rompwe. Tala suko degré ne tozo liye la. To yeba ta kutumbula toko ta limatasyon te. Merci nza baba. Amen maman. Mbote maman. Naza kotuna baboyi Bemba. Ah. Azala mukonza mboka tele biseka chake carte la. Siko bilo pa bolobi nini? Bon, siko elonga na lobi boye. Omoni Bemba ne azana, omoni kongole. Kongole za mutakanda makasi. Kongole ko sala action na seconde na minute. Mais azanga leader. Alors leader na biso ye wana o baboyi. Le kwa baboyi ye le ba kufa na poto. Mais soka yo kozonga awa. Kaka Congolais ne peut pas s'imaginer que tout Oba Mona qui a le besoin à mouké, y a tout Oba Zo Mona peut pas dégager les cambougou tout baroboya. Bi Zo souffre fort hein. Ah, ta malobangé Zo kanaza mutaki qui kukumabo comprend n'engaye. Bi Zo peuple Congolais Zo souffre fort on a déjà mouké te, tu comprends la souka tolembi, moulangé bi Zo mono. Et ça moulangi moko to teka le toko biso zo fabriquer na ndenga na biso a bokoko na biso to za suna mo mela ta bien été to zo koka bien été maman bien to koka ngote hein peuple congolais ta lokwa ngala aji na nga boe banda tongo maman ta longa zolia tala na lipa ngona buka ngona na miso la bilo est-ce que lipa ezaka lipa e buka na lokwa nzete hein et ça na sensité pona nini
tuzo sufu bwe pona nini eza nini mboko eza na bomengo moko peuple congolais goza na position tu to na ngote centena nuku tozo mulangeza ngai te so telinga bia za mtu mope na vimbaka so pono telinga bia ngai za mtinga mbe metela santinga za nango me mabeza ya bile moko po bolingi marche te bolingi ka kabila bon mama omoni to sepela kana kabila preza jeune ako susolo la bien na ba jeune ndoka ndeto ko chandoki ye pena na ebita atambo atala babala na universite pambo na makolo soki pena ya kozonga na bomoi e simbate kongole we simbate biso zo sufi makasi apre to za nini obiketi na minuto nga moko na zo jigena no vina nga la koko miboma po histoire ngwe sila Kobi ngapa na o panzata mulango zo mono na mipanzi na miche na miso ne miso etika la histoire. Pona okokate. Na okokate mama. Nga za père de quatre enfants. Me na tangi si misa tu moko na zo kokate na zo mona e uta likolo baby mana mabele. Ezanini na mboko. Me le kwa ya boy mbemba. Na biso mbemba soka ye awa. A omona ka majorité baza si mbemba. Biso zo luka woto tozo luka deliverance mboka na biso oyé pa lié papa ngwaza mayele penza pété après tout a oyé azui akoko tikaté ekokité oyé azui via zanango o président ya Amérique lobby ngana za bona na za patron na sala ka box Joseph za patron sala nini Joseph elo ni ya sala ya vina koma patron kana bokonja zwa akomi milliardaire na mbongo nini kwa kongote ya utaka Tanzania ayaka na nini azaka chef d'état major ayana nini abongisa na kata kongwa merci papa la ngala moni ozala tanda kasi to kosola pela sima merci mama na chauffer fora na sepelika poza mama mungu mutea munene taka yo mede me merci papa. ABC One Television, le leader en actualité. Bandeko bolandi ba tata ba mama pe bilenge la boke binyonso ezali pasi pe mawa. Na mboka nini basomba soso ya kokata kata esalinga somo. Awa na tomate ezala ka kokata. Na mboka nini lolenge ya mapa wana esala soki mikolobone bukani ba na Congo. Tala bilenge ba mama ba papa lolenge ni bazali ko nyoko na République démocratique du Congo. Ebongo bino ba congolais. Ebongo bino ba congolais bisika no so bozali. Ya solo penza bozali ko sepela. Na tango yo bokabwani, bokie ko beta toast la ba champagne na ba vin. Nani azali ko kosa bino? Congolais nazali ko bisabilo soki bosangani te. Toko nyoko na maboko ya bapaya. Pamba te Israël tango ba sangala ki la mboka ya Egypte. Ba mona ki pasi tango lekaki. Babela ki nzambe, nde nzamba kata ki likamu na bango. Kasi na ina zongi sabino na kolobaka ete. Boyebi tango ba Israelite, balobela ki Moïse. Tango balobela ki Moïse, Moïse wa yaki po na kolibere bango. Po Moïse aboma ki Egyptie, tanga mona ki ete. Ba Israelite, Egyptie linga boma bango. Akuti siko bandeko na ye ba Israelite, loko la bilo ba Kongole siko bo ngibo boma na pona makamabu zoba. Moïse ayeko pek sabino, tala maloba bozongi sela ki Moïse. Moïse de bemba gombo. Moïse akimi kokima kimaki akei kokutana na beau-frère na ye akei ko vane pa ya Jetro boyebi ke bana Israël babeta ki lisusu combien des années na boumbu yangonde bino congolais bolingi yangonde congolais bolingi bobenga na Moïse oya ye po na bino Moïse wa bangisi Moïse wa yebi pharaon malao malamu akiteli bino pe mendele bachei maboko siko bino moko congolais bolingi bo rejeté Moïse. Kasi Moïse zora kimi. Akei si kwe pa papaya. Akei ko vanda. Akei ko suwana bango. Kasi bo ye bisangai. Israël, le peuple d'Israël, pa Pharaon. Ba soufa ki panda kombe des années. Kombie bande ko langa po ba yako bima. Pourquoi bolingi lisu bo souffrir? Ta ya délivra se belemi. Boko se lanzambe makambute. Boko ki enebe eglise, boko lala ba ve, boko bonde la banda leloti. Lobi nzamba ko exauce ba priye la bilote pa ko yando la bilote. Po ete manso nzamba loba la Bible. Boza la babuku wana bandaku na bino. Bo fungula yango botanga. Eloko nini nzamba loba. Bande konanga ipona nini bolingi botambula na leta moyini.
Pour la nini bolingi botambo na bokosi. Pour la nini bazako diviser bino. Pour la nini bazako kabola bino bande kolanga. Pour la nini bazali kokosa bino. Ezali pasi pe mawa. Droit. Balongo la faculté wana ya droit. Et puis, si vous avez un professeur, vous avez un professeur. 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 Vous avez Yango la zali kotuna est-ce que la mboka oyo paix justice travail ezali biloko misato parce que bozo yango ezali allez-y comprendre que population congolaise elle est sous mobutu mobutu bango ba lapidaki ba fungoli maboko ba yeba kite o azo ko mela bango de nyoka nyoka nini obilo bozali ba congolais monguna na bino bo bengala ye monguna ya Congo ezali bongo mo la mboka Joseph Kabila ya lolo swani monguna ya Congo Arthur Ndombasi ezali bongo kone nanga. Munguna ya Congo ezali bongo mokonzo batye na justice. Munguna ya Congo ezali bongo mwana mboka obe minaku. Munguna ya Congo ezali bongo mwana mboka oya kamba kabiso tokumise Andre Kimbuta tomoni yango kediza fula ke yepaza moyini ya Congo. Moyini ya Congo ezali bongo egbake ya ngende omer. Moyini ya Congo ezali bongo sayoli sanga Steve Zao yona molonga no Sophie Makoma boyo kanga malamu moyini ya Congo ezali bongo Bruno Tshibala bayini Congo pona nini bateki ekolo moyini ya Congo Viki maneno yona molonga na Jeanne Tsilu ezali bongo mwana mboka kizenga patriage moyini ya Congo moyini ya Congo ezali bongo Vital Kamerhe Papa Chabani, bino banso bana membre ya planète Saint-Denis. Naebi si bino, bana membre, association na biso. Bana membre ya planète Saint-Denis, nazali koyebi sa bino, ete na président la biso Chabani, moyini na biso, ezali bongo Vital Kamerhe. Moyini ya Congo. L'état moyini, baeba ki bakanga Franky Diongo. Naebi si bino longo de la population congolaise, peuple congolais, lokolo boloba Franky Diongo azali homme d'état na ndimeli bino. Mama Chantal ayawo mwasi ya yambo, mwasi ya makasi. Po ete soko zalaki makasi te menga océan na zolo bate. Moyini ya Congo mama na ngala patrona ezali bongo bato ya cour. Moyini ya Congo ezali gouvernement o ezali ko diriger biso siko na mona mboka Joseph Kabila. Bayini ya mboka Congo. Balingi ekolo wabiso te giwa nzambi yola mulonga inao Sylvie Mwamba na peiba. Ba Kongole partu obozali. Ba Kongole Piero Lulendo. Ba Kongole Innocencio Potiolo Boli. Bisika bozana Angola botele. Mambo masoda makasi. La reine Olga Lompinga Queen. Bokende yola mokitelo Florence Matondo Mido. Cédric Emido Lufutu. Mama Fololo. Bozali ebele. Basi ya makasi mibali ya makasi bokende Lorenzo ayo kabino pwete Lorenzo pazo sepela makambote Innocencio Boli Potiolo Congo est à danger tokomi na fazi ya mabe tokomi na fazo olali balalio tokomi na fazo soko lali nde kolanga otikali pwete Kabila na bato baye lolengo bake ko bongisa milulu babango Lo lengo bazali ko bongisa makambo babango kabuya l'homme puissant papa yokanga la bokebi po toza congolais okonyokwa ngana yebi la bekolo mususu muto soka zu diplôme d'état Dadi Boyembe asalaka soka za lokuta bokomelanga bilo n'États-Unis Noel Boyembe merci na opoeto komantaka mola mama Boye bisanga penza les États-Unis d'Amérique muto diplôme ko salate Boye bisanga na France bisiko bozali ale kitete Kuba Stone mon vieux propre aimé de toi là boye bisanga bino bo na France moto examen d'état ko salate moto azo examen d'état a diplômé a ko salate na Congo diplôme za mo salate siko la bani ko tuna bino Rita Mawete na Londres boye bisanga bino bato bozala Londres siko Moto a gradué à Rosalate. Un gradué
Arosalate, na Londres. Arosalate, na Canada. Jupiter Bokonji. Yola blessé week. Na montela ki nous boza ko tambola mikili ya bapaya. Boye bisangai. Moto azala diplôme gradué. Akosala to akosalate. Akozwa musala ya malamu to ya malamu te. Na mati na kena licencié. Un licencié. Akosala to akosalate la mikili ya bapaya Guillaume solo l'Angleterre. Akosala to akosalate. Mandi mandombo za camarade nangala landaka bilobela la hote. Yona chai mandombo la pesi bilo mbote. Kasi na pose bilo question. Muto yaza licencié na Angleterre akosala to akosalate. Chantal Fitina. Fosca di Kiese, Mama Solange. Molonga la Fosca. Akosala to akosalate la lingi ba commentaire na bino. Na lingi na yoka bino. Bolo banangai Franck Issé qui a grand prêtre moi la bandale. Bolo banangai qui est licencié à cause la toi à cause la te. Bon si quoi il la ba licencié à ba congolais. Un économiste a recevoir a zobe la zando. Oyoka tonalité français na yolobi o yatangi. Un licencié qui na Brazzaville a zote ka mai congolais. Allez-y comprendre pour les ba finga congoté. O be c'est révoltant e bande kolangai. Na sa ko yebi se bino ke ce qui vraiment tout ça comme yoka na mawate to yoka ni société en tout cas quoi est bon pe ba classe en auto tangi ko na république démocratique du Congo défaut aux arabes défaut nazala posa lao à quoi est bon la république démocratique du Congo étudie à bato lelo to zo ko nyokola bana na biso ba kena ba université bana biso ba kele ko tanga bana biso ba zo ba diplôme kasi boye biso utilité lango ezali nini soki bato ya mayele bazali komi kosa likolo ya ventre la bango vienne jazos nzakomba oyebaki yango lobaki la livre Matthieu bazo sela libumu na bango bao sela libumu na bango mawana ba pasteur amboka Congo médiocre ezali bisika tout na bakouche nyoso na république démocratique du Congo. Okomona bandeko langai médiocrité ezali bisika nyoso alezi comprendre soki kandele ki na kotoku tala monoko. Médiocrité ezali bisika nyoso na mboka la biso e bandi la tata mokonze kolo ti kite la ba chef le quartier ti kite la ba pasteur ti kite la bandimi. Ba opposant, où est ba opposant? Nga na yebi na kati ya course, soyi ba osala course. Ngai wana zolo ba ngai. Bato ba yebi nga ba o ba vandala ngai. Ba o ba tangala nga ba yokolo mpinga DS. O lelo oyo, baptisé au sein de la presse. Na un grand homme de Dieu, pasteur Konde. Pe endimami na prophète du peuple. Pe batunyo so ba yambi yango, pona za mwana nzambe. Ngai na loba. Na linga kai tungia tenza komba folange itungia bisika ngala zalaka soki yo olingi okoloniser ba faible tokotika la koyoka na ote ndetala tina nzamba changa liboso eloko eza mboka langa ngala zo kapasi ponde nga des na za avio na zo ngala mene na omina ngote bo mona ngai na zo souffrir coiffure pambo la sali bo sa coûte $30 bo yebisanga na osala ngo mikolo combien na osala ngo mikolo combien pona bima bien bo bo sepela langa. Écoutez, combien de bilambo la lati, patron n'a pas de bijou. Bon, ce qui a tindé l'engati. Qu'est-ce que la lati? Artin Dombas, merci. Si vous avez dit que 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 vous avez dépendant. Que vous avez dépendant, que vous avez dépendant. Que vous dépendre la mutu mboka na vous Congo bande ko langai. Mboka na yo papa ose l'homme sage congolais ya biso. Soki dege tozali abwe congolais o révolté te. Soki lelo congolais yo vandi. Na ba groupe la bino pichu R9, na ba groupe la bino ba Michel Ngato to l'homme noir, na ba groupe la bino ba Aleisia, bino boboyi. Bolo balanga de SK balati Aleisia. Memba mo na longoli yo oza combattante. Poka émission tali lo bilanga bébé Keba. Na Keba nini? Na Keba ni ngi do tekanga. Tekanga ka sota la so ba ko bomangate. Teka ngako, bozali batu kaya kubangi saka batu, Kongole to se soutenir. Kongole tan o eza tan ya mabe, kabila zako prepare alobi oche mutunga na chemi sobe to chalibaya. Pourquoi to kosa kaba pere?
Ba Tanzanie bazo gouverner biso. Ba Rwandais, ba Burundais, ba Tchadien, ba Camerounais, ni Congolais aza en tête na bisika ya ma bien. Tala ba Congolais. Ba marionnette ba Saoli Sanga. Ba Joseph Olengankoi, ba Bruno Tshibala. Bo mona musala bango. Bozo mona musala bango. Bozo mona musala ba Congolais. Mwana mboka. Bo mona musala bango ba Kengo wa Dondolo Beach. Bo tala musala bango ba marionnette. ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.